nyonso tout mona ba femme veuve kuna bazwa mbongo kaka na réseaux sociaux to mona ba tindela ka batu ba carton bilamba kaka na réseaux sociaux. En tout cas, pardon, s'il vous plaît, deux Dokolo. J'ai trop mal pour cette fille. J'ai vraiment trop mal pour cette fille. A combattre na compte na yemoko. Azana voix moussou sorosenga édité à part na réseaux sociaux. Merci beaucoup. S'il vous plaît, Maman Congo. Tozo ka uze kaba kaba. Pour nangana le biboya. Tango presque amati. Ce qu'on a qui va dire n'est bien. Ils ont dit qu'il y a des matériel. Voilà. Moi, je préfère, oui, moi je préfère pour l'instant, ma somme matériel, ou alors on est coquille comme bon, ils sont terre, c'est wana. Pas que de coquille qui là, la banda, et après, on a mambango. Ah bon, maman, batika. C'est mieux, parce que là, bah, MPSA, bah, tap, c'était ça, batindeli. Et comme il y a le téléphone, il y a moko. Voilà. Voilà. On y va, Tchakiwana. Voilà. Kendo bloqué, kendo penglele ngangoli sous kaba kaba. Merci beaucoup. En tout cas, bandeko besoin d'esprit que oh boebete ni kolimbisanga. Bandeko tout au bazar na Congo. Besoin aide na réseaux sociaux. Na moni mabe au moins nous a salité pas comme en insécurité. Mombele ou pas mombele. Tout le monde a battu mususu bo aider papa papa zali kolobiete bo aider maman mutako kufa lobby bango tout bazo ba aide na réseaux sociaux. Ya sengi mbongo te asengi ke to sungaye bazo vivre na ba condition ya bien te. Numéro na ya M-Pesa soki ya RTN Money ya ngo wana. Ngana désolé. Botiki la biso ba bujo ba wana. TikTok bonjour. Merci Lilo. Oh bon mon oli boso na biso. Moi ndako na biso ya mwana ba wala ba kuna kati ya ndako. Le place au tout place au côté les athées. Place au côté là exacté. Ni mo bo mona bo eskiza bo bolo ba ke di mila mai. Je suis exacté pour mona. Oh tu vas porter ça ndako bo mona. Je suis exacté. Obi moi so azakuna zo ba kozwanga te na igazo mono bien te yo oyoyo kando zo pesa to bien te ça trouve ma colono ne se koti ba vers de terre et ko vimba yo da pas longtemps ozo fanda non nesika salité ozo respirer salité. Bande on a bino Gabi comme on est Gabi général fantôme aboma abatu bondima ngati bolande lobela mo mbalo. Est-ce que bolande lobenae kana mboka ni place avanda kuna na este kuna musana eko bomba batu pona Félix. Est-ce que bolande lobeli nae bomoni yango boyoki yango Gabi suka bando confesser ba crime mususu yo moko na bakangi yo te makila batu ekolobiso biloba loba dans quel attends quelle qualité yo ko bando ya ko bando ko tala bokonzi zanga tine zanga valeur après ba pesa bino permission pour changer constitution boko yanga noa et convoca yango wana 099 54 38 668 et nous avons un cerveau hein. OK convoca yango wana convoca yango wana Priska kaka yango wana Priska mbambu yango wana. Merci beaucoup Blacos. Merci beaucoup. Bande konanga o bozaki na besoin ya boza tozwa ndeko yuyu. Allons ndeko yuyu. Yensa papa Blacos azwa mwana na pena koma kombo ngobie pa papa d'accord. Eza en erreur, te faut za la kombo la numéro na. Mais en erreur, te akome o papa d'accord na WhatsApp na pena koma ngobie très bien. Merci beaucoup, Youyou. Blacos, yom tozana se. A comme le numéro très bien à WhatsApp, yom épinglé biso numéro ango awa. Isaac Kaba. Ce qui os appelé na kombo ango mobimba. Na numéro, bo épinglé biso. La famille. Je viens encore auprès de vous pour vous demander de l'aide pour cette fille. Bandeko ebele boza na TikTok. Bandeko ebele boza na TikTok. Bandeko. Na ebi ke ebele si bo tomba na ba vidéo ya ndeko mwasi oyo.
alelaka mpo na commune na ye, alela mpo na quartier na bango, alela mpo na lopango na bango. Alelaka te mpo na oyo baza na bamoyen te. Eza bacatastrophe naturelle, bambula, bafulu, babiloko eza charge ya l'État. Mais l'État abandonné bango, nde boyebi kaka ke l'État ya mboka na biso ekipaka te. Ndeko mwasi alelaka tous les jours. Afingaka ne l'État te, afingaka ne bakonzi te, ayaka kaka kodénoncer bacondition oyo bazovivre. Oza na mwa 10 euros, ndeko mwasi yoka mawa. En plus de ça, tant osengele mbongo. En plus de ça, bandeko, azosenga kutu mbongo te. Soki boyoki bien, tonga na ba makambo mbongo alobi mama, toza na besoin ba matériel parce que ce sont des femmes courageuses. Aza courageuse. Baza na besoin kutu kaya ba matériel pona kosala bisala ngo bango moko. Bango moko la famille bosungaye. Video yango botala penda ti lelo na mukili ya Congo botala ba condition batu le place tout place au côté les athées place au côté là exacté ne mo bon mon abo excuser pour bolo ba que ni la mai je suis exact bon mon oh zamba mawa sonika para biso Poni kaka Congolais fami la kaka. Poni kaka pepi na fo ase kaka mutie. Kozwata 1 euro te. Ils ont le bâtiment à la prison, ça qui va se rendre compte. Parce que na mwana baka mukete la zo suka kana clôture ya porte na mwana kwana. Mwana mwa malibande zati. Parce que même nature et l'ennemi Félix Gloria Zela. Bota la combo yango la cause a bloqué épinglé bino. Mbamu Mokapoi yango wana. Mokapoi on peut caler chez Luba MBAMU Mbamu Mokapoi MOKAPOYI. Batu ya YouTube na otie la bino kombone na titre. S'il vous plaît, bata YouTube na otie la bino kombone na titre. Prénom Priska. Muta ke le kote la mwana batute. Téléphone na yo batu bando benga yo po ba soki mbongo zui. 0 plus 243 99 54 38 668. Bandela. Plus 243 99 54 38 668. Bandela lisusu na ndenga suka bayoka bien. Plus 243 99 54 38 668. Loba biloko besoin nango besoin pona état automoni lopangu ndenge ezali. La capture de capra de numéro. Matériel exact. Voilà. Matériel quand on sait la musala parce que on peut la contacter. Matériel on sait la exact. Matériel c'est ça niqué vraiment matériel exact quand on sait la musala photo. Tout ça ça va comprendre les yeux na mai au bassin. On a vu la capture d'écran ya combo. La numéro. Yo mawa ba ko mape Congo na biso Allemagne d'Afrique. Merci beaucoup. Mawa. Mama Congo déjà na ka awa ndeko na biso ka ya veni moko awa. Biso na 8 ba mo baza na 6. Akoya ki na pont na sala ba video na ngula ke kota ke na Corse. Akoya ke mo si de pas couper déjà 3 semaines et que 1 mois. Bonjour Yoka. Maman na exacté. Na leli na lembi. Maman ko kundela tozo leksa ba video ba ki pété. De ko na biso ke de 1 mois. On message de ko na pont. Pont tozo na condition pour bo na ba video na so bokoti bokota la pont tozo na o atoleka. Boyoki
Mutakoi na po. Merci beaucoup. Mulange koti na kingo akufi. 2 semaines yango yo. Et non pas liboso. Kotia méga, ko charger téléphone pour na pourquoi. Ton côté live en direct il y a TikTok nanga Mama Congo. Merci beaucoup Priska et courage à toute la famille. Koyoka sonité. Mama Congo, na late lamba ya jaune. En tout cas, courage à toi. Ozo finga mutute. Tu n'as rien à craindre. Ezaba droit na yo ya kosenga secours na l'état na ba condition o bozo vivre. Bato bazo kasoni etali bango okoki koyoka soni te parce que bozo vivre ba condition moko bokoki kokufa na ba malade ndenge boza wana. Rendez-vous lobby et puis tozo continuer émission na biso. Merci beaucoup, merci Blacos. D'accord maman. Merci. Nakobengo na tongo vers 10 h comme ça ba osalela yo vraiment moko vite fait. Nazobenga kutu mutu siko comme ça zala déjà na Kinshasa so ba roya otikela on na Mombele ba ya otikela mbongo na Mombele, OK? OK. Allez, bisous maman. Allez, demain. Bisous bye papa. Merci à tout kanza. De rien. Te nga pa na nzamba zala kati mama pardon nga na rosunga o makama nzamba. Tika nanu ye tika iso. Blacos mabelo nde yango wana. Tika nanu Blacos. Mais tika na ebisaka nga na otindele mbongo na ngeza makama nzambe te ya ebisaka. Oui, d'accord Blacos. Bon, lobato matsabande ko mususu papa. Nga na olobate na kitina parce que mafute bando. Merci beaucoup Blacos hein. En tout cas, merci beaucoup Esiko Zali. Bande kolanga o bokoti sikoyo. Toye kosengela ndeko mwasi o kanyote. Ndeko mwasi oyo oh là là bozela. Bozwana zwa ndeko mwasi na. Ndeko zo benga ngazela na mwa mukie. Seigneur. Ndeko zo benga ngazela mwa mukie. Ponika Kongo ne foto mona ba passe ya boye. Aide pona ndeko mwasi oyo. Ne pensez pas que ngande na osenga bozela. Allô, bonsoir. Maman. Bana benga ko doa. Ndeko nana live. Oui, OK, d'accord. Loba moi makasi poto yo côté. Maman, bonsoir. Omoni kosala kanyoti batba ke pesa ke mo mutu moko batuswa ko benge pe mutamabe. Bana kosala eleka. Voilà. Bosali mamo ko line tu bazo tambo ba otambo. Tata panda inte monsieur ko keta 1500 2000 batindege mbamo ke batu batinda randa munda bo mutuswa ko benge akena mbiskadi bo. Yango na boya ka pesa ba coordonner na ligne. Te abanoke ye moko te mama. Biso awawa muto osimbele mbongo wana zate mama. Muto osimbele mbongo. Comment on sala ne ba sala na ligne wana et bien on te système moment sala ya kanyoti on a ti pendant une semaine so ba koli suka na 1500 ou 2000. Bande ko balobi OK bande ko balobi sko kanyoti ngo ezande nini. So tout la Blacos yango ezaka déjà très bien pour ça pendant une semaine ko ta 2000 3000 ko ko basi ka mbala moko. Kala kuta za mwana malamu azala mutu mususu azala Atali sina pasa ndeko wana. Merci beaucoup maman combattante. Blacos matali susu awa ngana ebi makambo wana te mama. Blacos matali susu s'il te plaît. Merci ndeko yuyu, merci beaucoup. Bandeko na ebi nanga système akanyoto wana te. Blacos zonga lisusu awa. Blacos zonga lisusu. Babi zonga yebi makamba kanyota ngo. Donc il y a pas problème ba luka ba problème ni to luka solution. Solution ezali la continuer. Balobi mtutu kotinda mbongo na batu boye toyo tie na sécurité. Mais oui. Il faut qu'on peut pas coordonner les nyos tout à ligne. Il faut ça la continuer par internet parce que comme ça mon tunyo sozo chambongo a omona ndenge nini. Mais soto tindi kamba moko bazo kendo zo en groupe mabete. Nai maman na biso to ma azobe tikobenga azana raison na ye ndenge pa lobi ngwana. Les problèmes en est que au
moni congolais aza mutu moko yimo yebi makambo bambongo ndenge kaka ngana utaye kotindela bana Goma na salaki nini moko plus de 1200 € et puis ça y a problème. Donc et moi je peux plus prendre les responsabilités ya kobebisa bomoto na ngai ozolingo sunga bato et tala ndenge na réagir mbala moko, c'est parce que on a cette envie là d'aider les gens. Et moi je crois pour l'instant ezali bonne idée mutu nyonso ou soka zana mpesa batu bataka na mpesa papa bengela nga biso yesusu tuna ezatu benga ye benga lisusu bandeko makambo ya kosangisa bambongo wana mutu moko alingane kozwa responsabilité ya kosimba bambongo ya te to tuna mpesa papa tuna mpesa ezatu benga ye kaka Priska tozongi na lisusu l'idée ezali est-ce que yoza na système ya Orange Money comme ça basa lelo ba système ba mpesa à part ba oba otindelo na Western Union ou bien na ebité oza na nani o yazali pembeni na yo o soki neti batindelo mbongo bokenda ensemble pour nous mbongo ozana papa na bino bandeko tosaka ba Western s'il vous plaît akende ko retira ngo ye mokote bando kende vu kaza muto aza mwana wa edaka asengi pe aide pona bandeko mususu bando kende ta 3-4 personnes po ezambongo ya ko aider bango esika bafandaka donc aozala ye mokote muto ozwa responsabilité mbongo ngo azate botinda kamba mopa na ye idée ya mama yuwe eza nango mabete mais papa na bango azali batu bazali belé na lopangu soki ake kozwa Western akende ye mokote ye mokote ba akende mwa batu ebele pour aza sécuriser. Alors yo comment mazolo ba puisque le bini. Mais puisque hello on a osenga na yo maman il faut aux un peu distrait tant aux abiloko wana parce que oyebi makanisa baninga te omoni tant aux koma na visibilité boye na réseaux sociaux congolais azala toujours na makanisa mama be yango na boyi be na sepeli te nga pesi ba coordonner na eboye benga yo na so na privé na au système au sala parce qu'on sait jamais comment ça peut se passer tant aux koma na visibilité boye yebango mokili mo bazotala mama kongo na minito azana plus de 1000 personnes au bazotala et tango ozozwani il faut faire très attention place où ils ont la quartier Nabino, aux alliés le seul en ce moment ici où yo batouazomona et vraiment il faut faire très attention aux Olympiques discrètes. Tant aux osala ba vidéo na yo makamboni to batinde la kingai basala kinga bo ba monta bilo kona koloba ngote. Olo baka merci na ba aide na bino botinde la nga peut-être matériel mais tout ce qui est mbongo tout ça là comme kaka koloba ngote. On sait jamais bato. Continuez na kuna Blackos na matsabat. Merci beaucoup Blackos. Bandeko nanga nandenga mabete s'il vous plaît makambo ya ko réunir mbongo azana kin to boite mais akozana sécurité akesa ba retrait mon côté donc na matsa bandeko mususu awa mutu azana ta ko garder mbongo wana azate s'il vous plaît merci beaucoup na bandeko oyo yo boza vraiment concentré na ndeko mwasi vraiment ekosala bien ngape na otinda na ngaka na Western. Allô maman Congo, bonsoir. Oui, bonsoir papa. Oui, ngana mati awa parce que na appuyer idée à maman ouais bonsoir après ça qui awa. Maman Congo faut oyeba ilo mo Congo pour sécurité aux autres na Congo tous la monter. Mais oui, Congo kuna tous la monter na Congo faut pas parce que na situation na regretter na pesi ba coordonner na ye. Tu vois ça m'a bien ko ma wana pa ko sale mabe. Déjà ndako ba ola les ate ya malonga ti ba kokotela bango bimisa mbongo wana. Toti na senda. Est-ce que ndeko nyonso baza na M-Pesa? Non, biso na diaspora toza na tap send, toza na remetri, toza na kambebele toti na mo na M-Pesa na Congo. Toti na mo na M-Pesa, toti na mo na Orange Money, toti na mo. Babi Western trop de frais. Ouais, et puis Esther za makambebele. Moi to sera epa na ye ka eza loko moko. Apesa biso combo o eza na M-Pesa ou bien na Orange Money ou bien na Airtel Money. Parce que Isaac Kaba tout ne la biso yeso kaza na M-Money, soki M-Money ou soki kaza na M-Pesa. Isaac Kaba na Airtel Money ou bien na M-Pesa ou bien Orange Money. Voilà. Kaba s'il te plaît, tout ne la biso ye. Merci beaucoup Isaac Kaba. Ça c'est la seule moyen autour ça na parce que ça makambi mbongo eza makambo ebele.
faut tout na yeso azanango apesa soka combo o ezali na atiaki na Orange Money ou bien na M-Pesa ou bien na na bien makasi pour kosalisa ye azwa mbongo direct makambo ke o sécurité na Congo sécurité zate wala ba bobosa na bino. Merci beaucoup papa, merci Black Panther. En tout cas bande konanga, ne pensez pas que son bon na bino ekei pa ndeko mwasi oyo. Bomoni ndeko mwasi malgré yaza na pasi. Mais tant tozo salela e tozo sengele aide. Asengeli sumu tu muso akufi na ye aye ko senga aide na ndeko akufa ki oye bembe kangami na morgue. Ça m'a fait mal. Ça m'a fait mal. Tozo senga aide pour na ye. Vous soutenir rien s'il vous plaît. Seigneur Jésus-Christ. Mon Dieu. Vous en avez ça Blacos. Bande ko bozele, tozong sa Blacos. OK. Alinga pesa nini? Il y a un pesa? Un pesa oui. Airtel Money. Airtel Money. Bonsoir Airtel Money. Babi combo kaka o chakuna. Pesa combo oyo tana Airtel Money o bato bakoyi ko sala. De babi Airtel Money eza numéro, apesa numéro. Ah numéro hein? Priska. Aza un problème à réseau siko, réseau nekei. Priska? Allô? Allô? Oui. Oui, pesa numéro ya Airtel Money kasi. Kaka yango wana plus 243 99. Kaka yango wana ni même numéro. Isa kaba épinglez biso numéro ango s'il te plaît. Mais comme écoute à YouTube hein, apesa lisusu na munoko. 099 54. Continuez. 38 668. Prénom Priska. Mutake le kote la mwana batute. Téléphone na yo batu bandobenga yo po ba basoki mbongo zui. 0 plus 243 99 54 38 668. Bandela. Plus 243 99 54 38 668. Bandela lisusu na ndenga suka bayoka bien. Plus 243 99 54 38 668. Loba biloko boza nango besoin pona état automoni lopangu ndenge zali. La capture de ta place de numéro. Matériel exact. Voilà. Matériel quand on sait la musala parce que contacter. Matériel on sait la exact. Matériel c'est ça mikie vraiment matériel exact on sait la musala koto. Tout ça bien ça va comprendre les yeux na mai au bassin. On a vu ta capture d'écran ya combo. Na numéro. Yo mawa ba ko ma pe Congo na biso Allemagne d'Afrique. Merci beaucoup. Mawa. Mama Congo de ça na ka awa ndeko na biso ka ya veni moko awa. Biso na 8 ba baza na 6. Akoya ki na pont na sala ba video na ngamuleke kota ke na Corse. Asala ke moi si de pas kufi déjà 3 semaines et que 1 mois. Bozo yoka. Maman. Na exacté. Na leli na lembi. Maman. Maman ko kundela tozo leksa ba video ba ki pété. Ndeko na biso ke de 1 mois. On message de bana ki fa ki na pont. Pont tozo na condition pour bon na ba video na so bokoti bokota la pont tozo na na atoleka. Boyoki hein. Mutakoi na pont. Merci beaucoup. Mulange koti na kingwa kufi. 2 semaines yango yo. Eloko liboso Kotia méga pour charger téléphone pour na pourquoi donc quand on live en direct il y a TikTok nanga Mama Congo. Merci beaucoup Priska et courage à toute la famille. Koyoka sonité. Mama Congo na late lamba ya jaune. En tout cas courage à toi. Ozo finga mutute. Tu n'as rien à craindre. Ezaba droit na yo ya kosenga secours na l'état. Na ba condition o bozo vivre bato bazo kasoni etali bango okoki ko kasoni te parce que bozo vivre ba condition moko
bokoki kokufa na bamalade ebele ndenge boza wana. Rendez-vous lobby et puis tozo continuer émission na biso. Merci beaucoup, merci Blacos. D'accord maman. Merci. Nakobengo na tongo vers 10h comme ça ba osalela yo vraiment moko vite fait. Nazobenga kutu mutu siko comme ça za la déjà na Kinshasa so ba boya otikela na Mombele ba ya otikela mbongo na Mombele, OK? OK. Allez, bisous maman. Okay, papa. Allez, demain. Bisous bye papa. Merci en tout cas. De rien. Te nga pa na nzamba za la maman pardon nga na rosunga o makama nzamba. Tika nanu ye tika eso. Blacos mabelo nde yango wana. Tika nani Blacos. Mais tika na ebisaka nga na otindele mbongo na ngeza makama nzambe te yo ebisaka. Oui, d'accord Blacos. Bon, lobato matsabande ko mususu papa. Nga na olobate na kitina parce que ma foute bandungu. Merci beaucoup Blacos hein. En tout cas, merci beaucoup Esiko Zali. Bande kolanga o bokoti sikoyo. Toye kosengela ndeko mwasi o kanyote. Ndeko mwasi oyo oh là là bozela. Bozona zwa ndeko mwasi na. Ndeko zo benga ngazela na mwa mukie. Seigneur. Ndeko zo benga ngazela mwa mukie. Tonika Kongo nde foto mona ba passe ya boye. Aide pona ndeko mwasi oyo. Ne pensez pas que ngande na osenga bozela. Allô, bonsoir. Maman. Bana benga ko doa. Ndeko nana live. Oui, OK, d'accord. Loba moi makasi poto oyo côté. Maman, bonsoir. Omoni ko sala kanyoti batba ke pesa ke mo mutu moko batunso ko benge pe mutamabe. Bana ko sala ka. Voilà. Ko sali ma moko line tu ba bazo tambo ba otambo. Tata panda inte monsieur ko keta 1500 2000 batinde gemba moke batu batinda munda bo mutunso ko benge akena mbiskadi bo. Yango na boya ka pesa ba coordonner na ligne. Te abandoke ye moko te mama. Biso awawa mutaro simbele mbongo wana zate mama. Mutaro simbele mbongo. Comment on sala ne ba sala na ligne wana et bien on te système on sala ya kanyoti on a ti pendant une semaine so ba kokoli suka na 1500 ou 2000. Bandeko balobi OK bandeko balobi sko kanyoti yango eza ndeni. Pour tout le Blacos yango eza déjà très bien pour ko sala pendant une semaine ko ta 2000 3000 ko ko ba se ka mbala moko. Kala kuta za mwana malamu azala mutu mususu azala Atali sina passe ndeko wana. Merci beaucoup maman combattante. Blacos matali susu awa ngana ebi makambo wana te mama. Blacos matali susu s'il te plaît. Merci ndeko yuyu, merci beaucoup. Bandeko na ebi na nga système akanyoto wana te. Blacos zonga lisusu awa. Blacos zonga lisusu. Babi zonga yebi makamba kanyota ngo. Donc il y a un problème. Baluka ba problème ni to luka solution. Solution ezali la continuer. Balobi msusu kotinda mbongo na batu boye toyo tie na insécurité. Mais oui. Bopesi ba coordonner nenyo surtout à ligne. Oui, ça la continuer par internet parce que comme ça mutunyo sozo chambongo a omona ndenge nini. Mais soto tindi kamba moko bazokendo zwa groupe mabete. Nai maman na biso to ma azobe o tikobenga azana raison na ye ningi pa lobi ngwana. Les problèmes en est que omoni congolais aza mutu moko yimo yebi makambo bambongo ndenge le kaka. Ngana utaye ko tindela bana Goma na salaki nini moko plus de 1200 € et puis ça y a problème. Donc et moi je peux plus prendre les responsabilités ya obebisa bomoto na ngai ozoningo sunga batu et tala ndenge na réagir mbala moko c'est parce que on a cette envie là d'aider les gens. Et moi je crois pour l'instant ezali bonne idée mutu nyonso. Où sont na M-Pesa? Batu bataka na M-Pesa papa bengela nga biso Yesusu tuna. Zato benga ye. Benga lisusu bandeko makambo ya kosangisa bambongo wana mutu moko alingane ko sa responsabilité ya kosimba bambongo ya te. To tuna M-Pesa. Papa tuna M-Pesa. Zato benga ye kaka. Priska tozongi na lisusu l'idée ezali est-ce que yoza na système ya Orange Money comme ça basa lelo ba système ba M-Pesa. À part ba oba otindelo na Western Union ou bien na ebité oza na nani oyo azali pembeni na yo o soki neti batindelo mbongo bokenda ensemble pour nous mbongo nazana papa biso ozana papa na bino
bandeko tosaka ba western s'il vous plaît akende ko retira ngo ye mon côté bando kende vu kaza muto aza mwana wa edaka asengi pe aide pona bandeko mususu bando kende ta 3-4 personnes po ezambongo ya ko aider bango esika bafandaka donc aozala ye mon côté muto ozwa responsabilité mbongo ngo azate botinda kamba mopa na ye idée ya mama yuyo eza nango mabete mais papa na bango azali batu baza belé na lopangu soki ake kozwa western akende ye moko te ye moko te ba akende mwa batu ebele po aza sécuriser alo yo kama mazolo ba puisque le bini patami parler na papa nanga mo de retirer pour la bataille. Mais puisque hello on a aussi na yo maman il faut aux un peu distrait tant aux autres biloko wana parce que oyebi makanisa baninga te omoni tant aux autres koma na visibilité boye na réseaux sociaux congolais azala toujours na makanisa mote mama be yango na boyi be na sepeli te nga pesi ba coordonnées na eboye benga yo na so na privé na au système au sala parce qu'on sait jamais comment ça peut se passer tant aux autres koma na visibilité boye yebango mokili mo bazotala mama kongo na minito azana plus de 1000 personnes au bazotala et tant aux autres années il faut faire très attention place où Yozovan dans quartier Nabino, aux alliés le seul en ce moment ici où Batoazo Mona et vraiment il faut faire très attention aux Olympiques discrètes. Tant aux autres la vidéo na yo makambonito batinde la kingai basala kinga bo ba monta bilo kona koloba angote. Baka merci na ba aide na bino botinde la nga peut-être matériel mais tout ce qui est mbongo tout ça là comme kaka koloba angote. On sait jamais bato. Continuez na kuna Blackos na matsabato. Merci beaucoup Blackos. Bandeko nanga nandenga mabete s'il vous plaît makambo ya ko réunir mbongo azana kin to boite me akozana sécurité akesa ba retrayer mon côté donc na matsa bandeko mususu awa muto azana ta ko garder mbongo wana azate s'il vous plaît merci beaucoup na bandeko oyo yo boza vraiment concentré na ndeko mwasi vraiment ekosala bien ngape na otinda na ngaka na western. Allô maman Congo, bonsoir. Oui, bonsoir papa. Oui, ngana mati awa parce que na yaki na appuyer idée ya maman oya liboso la pesa kiawa. Maman Congo faut oye ba ilo mo Congo pour sécurité aux autres ba na Congo toza na monter. Mais oui, Congo kuna toza na monter na Congo faut pas parce que na situation na rejeter na pesi ba coordonnées na ye. Tu vois ça m'a bien ko ma wana pa ko sale mabe. Déjà ndako ba ola les ate ya malonga ti ba ko kotela ba ko bimisa mbongo wana. Est-ce que ndeko nyonso baza na M-Pesa? Non, biso na diaspora toza na tap send, toza na remitly, toza na makambo ebele totina yango na M-Pesa na Congo. Totina mbongo na M-Pesa, totina mbongo na Orange Money, totina mbongo na Babi Western trop de frais. Ouais, et puis Western za makambo ebele. Moi tosenga epa na ye kaka eza loko moko. Apesa biso kombo oyo eza na M-Pesa ou bien na Orange Money ou bien na Airtel Money. Isaac Kaba tunela biso ye soki aza na M-Money soki M-Money ou soki aza na M-Pesa Isaac Kaba na Airtel Money ou bien aza na M-Pesa ou bien na Orange Money voilà Kaba s'il te plaît tunela biso ye merci beaucoup Isaac Kaba ça c'est la seule moyen autour ça na parce que ça makambo ya mbongo eza na makambo ebele tuna yeso azana ngo apesa soka kombo o ezali na atiaki na Orange Money ou bien na M-Pesa ou bien na uzana bien makasi pour ko salisa ye azo mbongo direct makambo ke o sécurité na Congo sécurité zate wala pa bobo sana na bino. Merci beaucoup papa, merci Black Panther. En tout cas bandeko nanga ne pensez pas que son mbongo na bino ekei pa ndeko mwasi oyo bomoni ndeko mwasi malgré yazana pasi mais tant tozo salela e tozo sengele aide asengeli so mutu muso akufinza na ye aye kosenga aide na ndeko akufaki oye bembe kangami na morgue ça m'a fait mal ça m'a fait mal tozo senga aide pour na ye vous soutenir ye s'il vous plaît Seigneur Jésus-Christ mon Dieu. Vous êtes dans ça, Blackos. Bande comment c'est là? Tous ont ça, Blackos. Ok. Alinga pesa nini? Il y a un pesa. Un pesa, oui.
Airtel Money. Airtel Money. Bonsoir Airtel Money. Babi combo kaka o chakuna. Pesa combo oyo tchana Airtel Money o bato bakoyi kosala. De babi Airtel Money eza numéro. Appelle sa numéro. Ah, numéro, hein? Priska. Aza un problème à réseau, siko. Réseau n'est que... Priska? Allô? Allô? Oui. Oui, pesa numéro ya Airtel Money kasi. Kaka yango wana plus 243 99. Kaka yango wana ni même numéro. Isa kaba. Épinglez biso numéro ango, s'il te plaît. Mais comme écoute à YouTube, hein, appelle ça sous la mounoko. 099 54. Continuez. 38 668. Vous avez que Lukesko, na tiango na ndenge, mama bongo soki bwepenga na ba unité normale pesate. Vous avez un mekaso na zuye bwete na kele lisango. Na ndenge ya telefone ya bongo lero pe butu nzambe na ngai tokele lisango kuna ya wenzambe mais numéro wango ezoleka te ezosone ti mais ezosone on dirait mutango ye moi presque kango ye moi azo refuser numéro presque ba refuser numéro a poto mutango aza on dirait aza na appel bandeko boza na possibilité ya kozwa on dirait aza na appel encore nga pe image ya ba mikonzi ese bebanga ayo banga kosola nanga mona kaka bayo kangi bonsoir Isaac Kaba. Bien maman, ce que j'ai d'appel normal te benga na WhatsApp pour rejoindre. Boyoki Isaac oh azalaka na boloko boyoki Isaac image ese kufa na kid Isaac yona tokotaka nde na ba live mbele na bosa na ngande koyebisa bino boyoki c'est la ngala benga nde bisa voilà na compte na yo boyoki abima na prison uta kala Isaac Kaba merci Isaac oki nanga zo cacher mungongo na ye a partir ya boloko ya makala esiko zali merci azaka suna boloko tema makongo ser na biso oyo na olakisa bino ye c'est une fille qui est très courageuse vraiment la communauté congolaise bato ebele baza na bacondition oyo me baoza koya kolakisa na miso ya bato te mwana mwasi oyo botala ye mwasi kitoko mais alongoli fierté na ye alongoli ki jeunesse na ye adenosaka vraiment bacondition ya vie bacondition oyo bazovivre bokanisa te ke eza bango mutu fo babongisa te eza leta même bafulu oyo etonda na quartier na bango eza leta eza bango te eza musala ya leta eza musala ya leta la famille eza mbala liboso te siko bandeko le place tout place au côté les athées place au côté là exacté nous bon bo excusez pour bon ba que ni na mai chou exact mama chou exact rodinda te ben boza na kata mai mama kabasele bodinda kaka bando nanganga na otuna ka basumbaka ndenge nini bolimbisa nga nazoka bandeko batu yako ede bango yoyo bandeko bos tosala ndeti na Espagne ndeko aza na courage ya ko dénoncer boye soki le tokisaka pe moko leta na biso soni ndeko soko ata na 5 € soko za zela bozela wapi yo ok nan Blackos nzambe maye omena matisi yo wapi yo lisusu bandeko to tapote Blackos senga lisusu to tapote la famille batu nanga bao matate ndeni to tapote s'il vous plaît la famille to tapote live
Allô? Oui, allô, bonsoir. Nauti Gobenga Sikoyo, Nabisie, Aya, comme ça, tout le candidat, tu aider. On a déjà le bien de quelque chose. Merci, Blacko. Je comptais sur toi. Ne savais où tu n'as pas nous raté. Au juillet. Ça biloko boy fallait biso sto chaka maboko mais maman de nos banga no peka reparticiper ba ya zo ba coordonner na yo to sala ata musala Félix fala sala na batu na ye biso ba oyo ba peuple pamba nde to ma ko sala ngo bota condition de ko moi boye poko tananda poko sola balandaku apetita manga zolamba ndaku no biso ngobo lukako mona lesina la kisa bino pona bo o ndaku na biso tande ba ola mana pasa ndaku ado donc si ko mbulo mona o comprendre dès ce que ça mbulo yo et so bete voix normale on s'embotinda non yebati mbule comme beta chaque parce que likolo elingi su Félix te na kati bandako ya mai ebotaka na kati ya bandako tosala bambeto ya likolo te tola na pasi tola na bakiti kiti ya plastique osangisi de kiti otie makolo ngalo finiki dra ti lobi na ntongo bapapa nanga bandeko nanga mpe kaka opposant moko apesi ye mbongo wana basali mwa filme lobi Félix akobengisa ye Daniel Bumba kutala kala biso bana mombele Allô, Priska. Oui. Bonjour. Allô, Mazoyoka. Oui, Osalina Blacos en direct na Mama Congo Nadia. Bon, tout le monde qui vit la vidéo no banda ko sala alors et touché biso to lingi to sala au geste moko. Bon, Mama Congo azali akoloba na yo après nga na ozo ba coordonner na yo pesa so azana mega amata na live Blacos so azana mega a se connecter na TikTok a matana bon sokoza na courant te écoute sala boy tindela ngai ba kombo na nyonso eza na carte électorale na yo ngai lobi nazotiela mbongo apesa to partage ngo bandeko ba soutenir ye atinda pa na yo avant téléphone ekanga déjà ningi to so pepe na yo mboka na vivaka na cagnotte vraiment Félix Mama Priska eza yo penza po bato ba Hollanda bazwa confirmation eza yo penza oyo sala ba vidéo fandi na mombele ndako ezo dinda bino ezanga vraiment Priska na fanda kapewana zanga ok tozo sengelo aide na communauté po bolukata ba camion oyo ya ko benda mai bo bwakata ba kayasi bo bukata bo soigner toilette mama to ngana obenga na ngayo awa ba matériel ba rato ba pau ba biloko ebele yango bande mama langa à partir ya Blacos ndo azoloba boye pesa ba kombo na yo avant téléphone ekanga tokosala ngo en 2 temps soki possibilité za susu ya ko charger basola na inbox obenga Blacos to le kiso susu lobi na live poto sala moi cagnotte bato à côté na bino bomeka ko débarrasser moi ba mai bosomba moi ba biloko ozoloba. Ok. Dans un premier temps oyo papa na biso Blacos akotiela yo lobi otie penza moi ba méga otie moi ba méga pour permettre au kota na biso na live lobby pour na communauté et zo penza ba doléance na yo responsabilité ya l'été comme ya biso papa na biso Blacos en tout cas alobi lobby akotielo moi quelque chose na part na ye na ndenge ya façon obino bozwila kuna et permettre yo otia ba méga to sa okota penza live pa ya Mama Congo to meka ko senga moi na communauté moi aide pour esunga bino ekati dango déjà ok aotinda ba coordonner na tinda ba coordonner balobi so moyen zali na ebite so ekoko esa okati ye non azana en ligne mais quand on tient moi vidéo papa Blacos po bato ba mona ye donc ko ça l'appel vidéo sur lata bilamba parce que bino ba congolais ala rama mitaka la lata bilamba so kazana moi crédit appel vidéo communauté monae qui ne peut s'éclairage na salut appel merci beaucoup Blacos merci beaucoup vraiment
tala mosala Félix apesa bana mama Congo mais ye na bato ne bayibaka mbongo ntongo midi pokwa mosusu kotumbolaka te beso na tumoli te mafuta emata ndeni apa ngam na kotumola na so kotumola nga na droit na mérité te na limbisio c'est pour ça baso mafuta ebandi na kopalola bapaster ebele awa kolukanga na besoin kaka tosunga Priska kolukanga mafuta emata te mpo na adia na kanda balobi kaka moto alingaka moninga ye wana moto akoshati soki baza mibale balingaka lokola ngai moto atinda mbongo mpa na nga te bandeko ye moko yeyo azali botinda mpa na nga te ye moko azali awa bandeko bozela ye azolinga alakisa mpenza elongi na ye mpo bozwa confirmation dodo kolo moto atinda mpa mama Congo te s'il vous plaît aza na besoin nango na Kinshasa na Mombele botinda mpa na nga te nasali yo appel ya caméra est-ce que tu peux accepter s'il vous plaît parce que comme ça Congolais bazala balingi Congolais lobaka preuve te balingi épreuve kota TikTok lelo eza te aza na mega te tokosala ne susu lobi ozwa te akocharge téléphone tokozwa ye en direct na TikTok bozela kaka balakisa bino ye na vidéo s'il vous plaît merci beaucoup na bandeko nyonso tu miteme ekobetsama mpona mwa $1 botinela ndeko na biso leki na biso ndeko na biso ya mwasi na parti ya Mombele nga apesa mbongo pa n'importe qui te bakoordonne ya okende bon botala Priska yeyo bandeko Priska yeyo bomoni ye tomoni Priska yeyo mawa Priska toza plus de 1200 personnes awa na live en tout cas vidéo na yo na courage na ndengo za jeune fille mais ozwi soni otie pembeni ozodénoncer ma condition ya kovivre Félix na modire yo lisusu na libota na mobimba soyez maudit Félix Limbondo Kizengi national eza ba droit na autant que congolaise po oyo bozo vivre wana ezali ba charge ya l'état eza bino te fo bobongisa ba condition wana eza l'état comme l'état azokoka kovenir bino aide tolingi tosengelo aide na communauté congolaise bapesa bino ne fisque minimum o boza nango besoin mpona kodégage mwa situation wana sikoyo soki possibilité ezali à travers nde toolando plus de 1300 décliner identité olingi batindela yo mbongo koyoka ngo soni te moto asala rien na identité na yo pesa kombo olingi bandeko bayoka Priska tosala boye komelanga ngo apesa mpe oui c'est ça babiki bakoma mpona otinda live na otinda ngo na YouTube tia image na ye pesa kombo epele pesa kombo Priska kombo na ngai eza Mbambu Mokapoi Priska Mbambu malembe banda ko epele Mbambu Mokapoi Priska Mukapoi akomango ndenge nini Blackos akomango ndenge nini mba M B ye moko aloba papa nanga aloba tozoyoka ekolongolaka ete Blackos nekasi nalinga na komango na se mpona bato bamona te epele Mbambu Priska epele Mbambu MBAMU ya munene wana Mbambu après Mokapoi MOP tozolanda pesa biso Mbambu ti baya kotela bango na ndako awa bazwa biloko mbongo ya poto o baza mpela live bosala live MOPOYI tia longola ngo boya kotsa kwa telefone awa bandeko boyebi bokende okomeleka kuna ke mama Kongo azosalela live mama Kongo azosalela yo live bandeko nanga boketa kotage ye rien que na courage na ye botindela eta quelque chose bandeko parce que beaucoup bakoko dénoncer te moi no a dénoncaka nuit et jour moi no a ko dénoncer même alaksaka même commune na bango
Alaksaka même balabala, abundelaka, bandeko, c'est une mama Congo. Cette fille, c'est une mama Congo. Alakisaka na pona bangondenge tonda. Alaksaka na balabala, mo ekutu mutale kezate. Abundelaka balabala, abundelaka bango mbaba bwaka ngo ba poubelle na kati lupangu, po mata likolo. Bosunga ye penza. Priska na matisa ki esimbite. Sikoyo. Nde basopela ngo fulu wana so etondi mai bo imagine na batondi sa poubelle pango mapo mata parce que mai susu etondi vraiment passe ya we beni bato bakovana ba condition salité boye ça c'est Congo allemand d'Afrique mokili anga na limbondo ndako na bangana ezomona na etondi mai chaque fois natala ba video ni namonaka ndinga dinosaure adinosa en fait yemo ko pe azoni atabama yango salité au moni kaza santa bien bo mettons ça na ba maladie ba microbe après lobi au mona ka mutabeli o baba kile maladie o ba sali bo njoke peste bazeza et peste salité donc ba respirer salité vraiment Congo ce qu'on bon ya komona kama banani balia kambo ngo o bato musu bazo souffrir tina niveau boye lopango ndo kasi bato baliaka mbongo ngweza bato bakumisaka te omona Amida leka alati robe la plus chère ya Dior babi Amida mwasi kitoko mwasi ba chance Amida bala kamere mais bazo vivre na mbongo oyo kokosunga bandeko oyo vivre na mbongo kokosunga peuple mais kaka bato wana omoni Congo eza bizarre bandoki bangwana bakoma basin bamiyibi bangwana bakoma bato ya honnête bato ya kokumisa. C'est ça le problème. Yango bato musu bazobela ba maladie moko mona ezanga ta kombo. Njoka nyonso wana eza salité, bato bazo respirer bien te, bato bazo vivre na be place à bien te. En tout cas, ça vraiment passé. Mais le mon kana nengena na souligner pe mama Congo. Fi o pas en mayeli. Na mamboka na biso na bilongo boyebi bato balinga bato baza na ba vérité te. Mais ce qu'on va kanga muno ko pa bomaka. Panza moki mobimba. Maman so souffrance eleki azwaka risque ngo mama soki souffrance eleki bazo mona déjà que bazo na bango na ba moyen te boso babandi ko bela neti na moni bana mike tout autour wana vraiment dénoncer kaka so ba bomé kaka mama soki bazo banga mayela ndenge ni mama ko bata mawapi akomi na suka afinga kana ete mama azolo ba condition de vie maman so batu bakomi na suka mama merci mama Priska boke komelanga ye boke tagelenga obina komi na molimo finga ba pasteur bosunga ngai na lingo finga ba pasteur pona mona makambo kaka cause ba pasteur lamentation aza déjà bemba banga liwate ti wapi mo ko finga ba to na lobeli ka ba pasteur moko amiyibia wa Allô maman téléphone. Allô Gloire. Allô ya Nadia ya bonsoir na batu nyonso na uti ko komela ye na komeli Priska mais on dira ça non na ligne te yo moko yebi no ba condition ya ovanda malonga bango nde ya kozala na ba mega ekezala bande ko na mai et puis courant pe na ndako wana ndenge za na mai bongo moyen te ola kata courant au cas où ce qui peut zalaka ka bazolia biso mbongo e koma kaka ba bien donc Congo e koma lokola bien familial ya ba famille moko boye o so eto tangi komi problème mais non eza bien familial ya ba famille pembe te ya ba famille Tshisekedi te eza ya bana Congo ifo biso nso to telema eza la nini ngo ya Nadia eza la kanini donc biso tokoki koloba te soki tolobi mais non ndetinga ne grandi na Kinshasa République démocratique du Congo na droit Nazana 1000 droits nzamba ebi pourquoi tinanga na mboka na ata to bima mboka na mais chacun azana droit ne eza lokola bien na biso lolo so baba te ka mboka biso so photo partager mais kenda bongo eza lokola eza elo moko nzamba pesa biso eza mboka na biso botika ko sala ba makambo so to komi ko banga bango boye nde bien te yango bokoma komela Priska ngo jour mususu alobi botika kokomele bokoma koya ko intimider mona eza Priska alobaki yango ya Nadia alobi bakoma koya ko intimider kokomela kana ba privé ko bangisa ko tika wapi mwana komi na suka na mawa Felix basila soni
siko bato tu bazala bacondition koma baba yango badroit biloko etelenga na telenga na balabala batelenga na partout na réseaux sociaux surtout bazali moko défini omona moto aza na belgique mazo ya okoti ya Félix lokola yambaka bavalise batundelaka yango akendaka koyamba bango service ya aéroport complexe ya boye soni napesi exemple biso tozomérite mwana nyonso to aza ya mboka na ressortissant du pays. Voilà pourquoi il y a Nadia na komelie soki a contacté ngai comme ça nga na ko sala yo signe nga na ko benga yo comme ça amata numéro ne awa Isaac Kabakaba Isaac numéro na ye Isaac épinglé Isaac s'il te plaît il faut vraiment amata to soutenir yeba luka basala Kabakaba tu le bazala na yesu nga tana épinglé yango épinglé na zwa jour toilette tondi nieti libanda zambe na ngai makama boya après mutu so elobi bomoni likolo bindo bakoteli emba épinglé message na yo s'il te plaît Isaac Kabakaba épinglé yango donc yana dia yango wana biso to bana mboka donc tolingi buzo ba épinglé ngako peut-être Isaac okoka te bo épinglé ngango ye ba modérateur bazate tribucho zana te a épinglé nazomona kutu bata ba modératrice yango so ba modérateur yango bozate la famille tribucho zana la famille ka modérateur te kitano na ketsa yo modératrice kuna na kiti na épinglé yango OK comment nan kuna s'il te plaît comment nan s'il te plaît mais namoni nani kuna épinglé na tie na épinglé déjà bon ebimi boye tendeni mais Elias te mais na tie te eswe ajouter modératrice confirmé. Voilà, suivre en retour. OK. Isaac, merci. Vous êtes me collé lisango. Nache. Vous êtes là. Blakos au tindelinga photo, zela. Na épinglé. Blakos, merci. Blakos, Sungandeko, s'il te plaît. J'en ai besoin. Communauté congolaise, la famille. Cette fille, elle est très courageuse. Cette fille, elle est en train de demander de secours. Condition bazo vivre. Ezali, si vous pouvez aider cette fille, quand on a courage nae. Azui soni à Longoli. Bote la même locataire ou azo vivre na condition mabe. Azo yapo ala kisandaku, ndenge tondi mai, locataire azo kima. Je demande de l'aide pour cette fille. S'il vous plaît, la famille. Ce qu'il l'était, zo kokate, rien que par son courage. Rien que pour na courage na ye. S'il vous plaît, la famille. Boyo ki sa l'état soni. Bo ende bango na lopango. Ezaka isolé te bazé belé. Na proto. Bozo so bambongo na bino bozo pesa bato ba komi na mboka o ba koki ko se débrouiller seul. Mutu soit komi na poto, il faut luka musala. Après on va changer constitution. Pour bon mboka o quand la constitution te bloqué. Ah non. La kisa mutu musala. Mais bino boza awo mona batu baza na poto makambukuta malonga te. Lokola ba na mboka na batu nyonso basila na kokufa. Le seul congolais tikale zaka Félix a changé dans total. $5 bokende ko luka. Bande ko boluka TikTok na ye. Cette fille elle est très courageuse. Elle ne vous a rien demandé. Mais na aide o bande ko boyo sa chulombo soni. Boyo ki sa moi sa chulombo o bakenaka na diembelité président Mobimba boloba ke mama Congo tika Alexandre paix à son âme. Je n'ai rien contre Alexandre, mais je vais juste interpeller la communauté congolaise. Un président qui s'enquête pour un parent qui a perdu sa fille. Oui, c'est normal. Mais tant qu'on a un peuple mobimba, oyo bazo kufa, ozo s'inquiéter, mais ozo s'inquiéter na mutumoko. Quel genre de président? Quel genre de président vous avez? Boluka TikTok ya fille oyo. Aza fille moko azo dénoncer ma condition de vivre. Azo tala kutu te que Sony, batebele ba oka Sony. S'il vous plaît.
S'il vous plaît, la famille. Namona bani na ye mingi. Bon fongole cagnotte. Directement et pas na ye moko la famille. Ça, c'est des gens à aider. Et cette fille, hein, aza courageuse, a te kaka. Mais peut-être ma condition, oh, bamboule, zo bêta. Peut-être moi, te kakoute sika. On a bilo on a te que la na babitala ka na boy côté pe mama yambula na lo. Gros bisous. Wana awa boya ba zo la siko te que la ngo. Ezo ngo ba te ka ba sabaliya bilo ko na balabala nzambe. Nenga kuna pupola ka bango. Azo dénoncer et bon ba te que le pango ya salité et ya salité te. Ata ba bongisi. Ata ba bongisi o eza ba catastrophe naturelle. C'est l'État qui doit prendre charge de tout cela. Mbula soke bete zotonda na bandaku eza l'État mtufo bimisa mbongo, l'État mtufo engager batu ba soutenir ba aider peuple, mais l'État ça il a ngoté. Chilombo ne mérite pas de diriger ce pays. Chilombo ne mérite pas d'être le président. Non, il mérite juste de changer la constitution. Pour certains individus des Congolais. Moussala Chilombo, kolaksa basaki ya mwasi na ye, kolaksa biso ba voyage, il ne mérite pas la famille. Quand on parle de Mikonjuana, bota ba mbongo ba détourner, bota ba condition. Oyo président nini ba vivre kana ba condition kitoko, ça c'est souci na peuple. Ça, c'est quel genre de Mikondi. C'est pour ça, moi, quand je parle de ces Mikondi-là, ne me demandez pas de respecter ces genres d'individus. Ne me respectez pas. Un président, on les respecte quand le peuple se retrouve. Quand le peuple ne se retrouve pas, on ne peut pas respecter Moutroko la Chilombo. Là, c'est pas Maman Eliane, hein? On ne peut pas le respecter. Il se trouve là où ça. Donc, Azakesika Otozela Kaete. Et c'est comme la Chilombo. Il faut luka place à baise. Ndenge zana mwana mwasi oso kaka Moïse Katumbi tindeli kaka 50 000. Chilombo lo babengisi na présidence. Yaka kozwa 80. Comment mikonjwana bazo beta mate? Comment mikonjwana bazo bomate? Ayebi ne loko akosala na mboka te. Faut ba lakisaka ye. À la guerre comme à la guerre. Bazo boma bino pe boma bango. Bazo bien. Bino pe boma bango. À la guerre comme à la guerre. Oh, vraiment, ils ont koboma batu vivant. Allez, bateli bino ba pasteur, bate akabino ba lamentation, ba banda kosesa bino ba prière tongo midi pourquoi? Jésus azana makamna binote. Jésus azana na makamna binote so na lobi bongo, o mama konga linga ka Jésus te, o mama konga linga ka Nzambe te, mais na makambo wapi place à Jésus. Ata bino moko na makambo Nzamba sala makambo na ya sisa. Oui, tu les as peuple mo sala. Na mukilo mobimba même kuna na même kutu na Rome esika ba pape bazalaka basambelaka boete mama biso kendaka Italie même ba Italie basambela boete esika pape afandaka basambela boete esika Vatican ezali basambela ndeti bino te. Oh peuple mobimba bola mukina tongo bosambeli bola mukina midi bosambeli na après-midi bosambeli na pourquoi bosambeli. À quel moment boluka vie na bino? À quel moment boko bunda po na vie na bino? Batiela bino ba pasteur po ba bino ba faire endormir ba. Ozana mbongo te me wana ozoketa mabonza na église mama. Yo zana mbongo te. Ba pasteur nyonso atambula na ba jeep, bandimi bayaka na ba moto na makolo. Molimo kofinga ba pasteur, molimo kofinga ba pasteur na moma bwe na kokate. To kaka. Bonjour TikTok, bonjour. Merci Bilo. Ogo mono li boso na biso. Moi ndako na biso ya mwana ba wala ba kuna kata ndako. Mama bosumba ka wapi? Bozo sumba na ba condition nini oh? Maman ya boisque ebimisi pe la fois ebimisi ba bani na makolo te. La sourdine s'il vous plaît nana ba modératrice to tapoter live to tapoter makamba sérieux bozo matate makamba sérieux to tapoter live to la nga ba zoba na sourdine s'il vous plaît. Kasi mbasu yango yo mama makolo ekovimba yo ba ver de terre bakokota yo na makolo ye bakite lobi mwasi kitoko boye. Boluka TikTok na ye Eli bolukela nga TikTok na ye boya kokomela batu bande ko bo contacter fille oyo na luka ngo chaque
papa na kati ya bandako ba mai botaka na kati ya bandako tosala bambeto likolo te tola na page tola na bakiti kiti ya plastique osangisi de kiti otie makolo nano finiki dra ti lobi na tongo papa nanga bandeko bandeko omoni souffrance oyo eza partout na Congo mais bato bazoka soni ya koloba bato bazobanga koya kodenoncer cette fille elle est courageuse bo soutenir ye bandeko ozata na mwa 10 euros bokabela kutu bato ba na poto mutu esa komi na poto mais ozozwa 100 euros nozotindela mutu ozozwa 200 euros bozosalela bato okutu so nalobi kaka o mama Congo jalouse mama Congo mutu ababordure na tika kaka bandeko s'il vous plaît boyokisa leta na biso soni rien que pour na courage ya ndeko mwasi boluka ye gloire s'il te plaît ba gloire boluka bokeno bwakele ta mwa ndambu mama babengisa batata bakayas babengisa ta bato baka kopompe lopangu na bango baluka ta solution ya toilette bandeko bosunga ndeko mwasi ndako na omona boye kanenga lobi mai bimaka na se nakutanaka na banini na ye bandeko mpe oyo boyebi ye yawe